Bandeko ba bolingo mbote na bino nyonso bisika bozali. Vous allez MKTV au Talinga pour la première fois, n'hésitez pas, abonnez-vous et que ça va bien. Et puis ceux qui ont décroché la notification à chaque fois, ceux qui ont publié, ont posté vidéo, vous allez notifier. Alors si j'ai la vision à l'élo, ils allaient mukuna à danger na prison makala. Donc il y a photo pe ça va détailler na sujet wana to mekako ko sangisa ba idée. Toyeba juste eloko nini eza koleka na prison makala mpona makambo etali audio ya mukuna oyo biso nyonso toyoki. Avant na kokende na badetail na koluka koremercier bato oyo nyonso basabone na chaîne MKTV, baoyo batie bacommentaire, baoyo baeme bavideo. Vraiment, bah, commentaire na bino, na ba j'aime na bino et ils ont apporté beaucoup plus de support dans la chaîne na bino MKTV. En passant, on a remercier quelques membres de la famille comme Tantine Hélène Yemoko na Paris, na Fimou Dubou cousine Yemoko na Paris, frère Oyo Eric Bato, Zamba Kosunga na Kata Grèce, na oncle Nabiso John, toujours au Tchamakamou na Maboka Nzambe akosunga biso. Alors tokoleka na ba détail ya sujet na biso mukuna a danger na kati ya prison makala. Tozwi ba audio toyoki ba audio biso nyonso na zasir ke na mutu azwi audio no ayoki yango ndenge évêque mukuna aza kosenga aza koloba na audio ke bina ye eza en danger na kati ya prison makala ke azalaki menacé. Na ko répéter makaloba o nyonso ya lobaki na kati ya audio te po na ko balancer bino audio wana na vidéo oyo. Donc audio ekozala balancer bokoyoka bino moko na matoi na bino ndenge évêque mukuna asali audio na ye asengi ezala partager moto nyonso kozwa audio oyo a partager yango. Pour la première fois depuis na koti prison nanu namona ona zomona sikoyo te. Eza na bato bazomenase porte, bazomenase fenêtre, botransmettre message na bato nyonso mon frère komiki en ligne. Depuis na koti prison makala nanu namoni ona zomona sikoyo te. Eza na présence ya bato baforce porte mingi, fenêtre mina fongoli te. Ezali bato oyo nazosentir ke bazoya mpona kosalanga mabe. Mon frère yo moto oza en ligne, kenda message partout. Je comprends pourquoi bato oyo basalaki toke na yao. Alors tomeka pour pousser la réflexion na biso un peu plus loin. Total kaka likambo ya audio ya mukuna na kati ya makala tozongo kaka te personnel. Tomeka ko généraliser yango mpona ba sécurité ya ba prisonnier nyonso oyo baza na kati ya makala. Kokota na prison elingi koloba te ke operdre badroit humain na yo. Ba prisonnier mpe baza na badroit na bango ya ba prisonnier na kati ya prison. Alors prison soki eyambi prisonnier, prison eza devoir ya prison eza ya ko assurer sécurité ya ba prisonnier nyonso. Alors oyo tomoni toyoki na audio ya mukuna alobi ke bato bayaki na butu makasi babeti na porte na ye bazokosenga na ye afungola porte bainfiltre bakoti na kati ya prison mpo baluka komenase évêque mukuna na kati ya prison. Tomeka koanalyse likambo yango en général soki esalami epai ya mukuna peut-être mpe babiloko bongo esalamaka na baprisonnier ebele na kati ya prison makala. Toyebi mboka na biso eza mboka ya désordre, babiloko bongo ekoki kozala vraiment vrai comme mpe kozala faux, mais il faut toujours tokosenga na baenquêteur bakende baenquête na likambo yango bayeba
sa vérité, c'est si c'est vrai ou c'est faux. Les cabas et biso parce que audio mutosali donc peut quoi qu'on négliger audio il faut vraiment tout mais quoi analyser yango na lobika te que non muku na lobi mamba solo yango na kosenga na ba oba kolanda vidéo ba pousser la réflexion un peu musika ba mais kotala parce que pour nangai na koyi koloba pe que non ils a une façon avec muku na beti kelelo parce que na vie na emo ba peut-être non na kota puisante eza vie moko ya sika po na ye non no mesana na vie wana te akanisi ke no dossier na ye ba bosani yango ya moni peut-être amoni bien que eloko yo akoki kosala ya kobeta kelelo ya kosala eloko moko abongo po ematisa dossier ne likolo po bato baza na dossier na ye bameka ko avancer mo plus vite po akende na jugement et puis soki aza trouvé coupable asala ba peine na ye afuta nyongone na l'état et puis continuer vie na ye normal ce qui est une façon so eza façon wana donc tout meka ko raisonner ensemble tout longola ba opinion politique ou bien tout personnaliser yango te tout tia moi en général pour na ba prisonnier nyonso tout passer message wana na gouvernement congolais atala makambo etali prison ya makala parce que oyo eyeli ye lelo ekoki mpe koyela yo oyebi lobi na yo te lelo oza libre ozokoseka ozokomela ozokobina lobi mpe okoyeba te okolamuka na kati ya prison makala alors soki sécurité na kati ya prison makala ezali te ntango yo mpo kokota kuna okose sentir toujours vie na yo ekomi en danger eza eloko tolobela yango en général to particulariser yango te to personnaliser yango te eza na ntina moko te malgré audio ye asali yango nalobi mutu na mutu akolanda video oyo apousse réflexion na ye apesa baide na ye atia bacommentaire toyeba eloko nini tokoki kosala mpo gouvernement na biso ameka kotala sécurité ya baprisonnier ameka korespecte badroit ya baprisonnier na kati ya prison makala baza bato malgré babuki mibeko baza toujours bahumain baza na badroit na bango il faut toujours ezala respecté na gouvernement donc directeur bato bakambaka prison makala bayeba na ko assurer sécurité ya baprisonnier nyonso parce que soki ndeko na yo akoti prison makala akoti wana mpona kofuta nyongo na ye na l'état elingi oloba te kakoti kuna mpo atrouver la mort ekozala eloko moko ya bien te ekosala mpasi na famille na bino tomitia mpe na place ya famille ya mokuna soki bayoki audio oyo mpasi nini bayoki inquiétude nini bazwi mpo na makambo mokuna na audio ya mokuna makambo alobi na kati ya audio na ye alors ezali chaîne na bino MK TV toujours au cœur aza na mpona kolobela bino makambo kaka etali politiki te makambo kaka etali mokuna te makambo ebele social culturel na makambo ya bavie elekaka na Congo na makambo ezokolekela biso awa bavi na biso bakongolais na kati ya libanda ya mboka yango wana na kosala mpe appel na bato oyo bazwama makambo baza na baproblème ya koloba bamonaka moto akolobela te MK TV aza wana aza kofungola maboko na ye aza koyamba bino tu oza na lisolo na yo contacte MK TV tokoleka na MK tokopanza lisolo na yo mpo oyo eyeli yo eyela mpe moninga te ekosala bien ekopesa leson na baninga misusu alors MK TV aza na à votre disposition tokende bongo na mwa réflexion to pousser ensemble parce évêque mokuna ye amesana na vie wana ya prison te akoti na prison accusé par makambo etali viol oyo biso nyonso totali bamutakalisation bavideo ebimaki accusation na yango ya makambo wana nde esali ke lelo ase retrouve na prison makala en attendant azela procès na ye esalama alors nde eza vie na ye vie oyo amesana nango te ya kozala na kati ya prison une façon ya kobeta kelelo abeti kelelo elela mpo bato bameka kotala bato bameka kopanza makambo na ye mpo dossier netombwama nde nalobi mpo ekende na lombango aretrouve liberté na ye alors naza komituna lelo soki mokuna
à retrouver liberté na ye na makambo etali viol et ceux qui va trouver non coupable. La plus grande question ils appellent ceux qui vraiment à continuer combat na ye abandonner pour ça la contre Kabila Kanambe ou bien ceux qui a abandonné yango et kozala kaka ye moko nde akozwa décision soit à continuer na combat na ye ou soit à abandonner combat na ye après kozala a quitter na ba accusation au basali contre ye et yebani te na za juge te na juge te na PCP décision finalité ils a juste penser toujours sa pensée na ba nyonso batala parce que tout le monde qui peut que avec mukuna abandeki à côté qui a se lancé qui na makambo etali politique alobelaki makambo etali Kabila dégage ati na niveau comme ça qui on a niveau apporté qui est plainte bisonia surtout tous bien formé na sujet wana bon à se retrouver pe que non ba kangi na kati ya prison makala accusé ba accusation ezali ba viol donc ils ont vraiment courage makasi soki lelo aza quitté na ba accusation wana nyonso à continuer combat na ye parce que beaucoup ba congolais pe epelé bazana simanae par rapport à combat où il déjà il y a combat politique où il abandaki komene batu et ba congolais et belé bazalaki na simanae na par rapport à combat na et puis moko ya mwana ya musée Laurent Désiré Kabila Ibrahim Kabila yepe asipotaki combat na ewana na lobite ka sipotaki ba viol asipotaki combat na bandaki komene contre Kabila Kanambe ba population mususu pe basipotaki yango bakozela soki lelo abimi a continuer combat na ye ye asali audio toyoki alobi ke batu bayelaki ba infiltré bayelaki na butu balobi na fungola porte heureusement azalaki prudent aboyaki kofungola porte wana voilà mais jusqu'à présent aza non en vie aza sain et sauf mais aza ko se sentir toujours à danger toujours menacé parce que ça eloko moko ya somme oyo non na mona te aza na kati ya prison ayebi ke non abakisation mosusu bakisaki oyo esaliki azala na prison bamosusu mpe bakoki koya bamenace basala ye mabe suite ya plainte oyo adepozaki contre Kabila Kanambe ekoki mpe kosalama toza na mboka ya Congo nyonso tout est possible na mboka wana eloko moko eza impossible eza te bato baza na pouvoir baza na possibilité ya kosala eloko nyonso balingi kosala mpona koprotéger mpona koprotéger bango moko mpe koprotéger famille na bango koprotéger mpe dignité mpe koprotéger pouvoir na bango barichesse na bango babomengo na bango nde kaka bazalaka wana na mbongo kaka bango bazalaka le plus riche ya mboka bapopulation ezalaka toujours pauvre alors na kosenga na population congolais tomeka kogénéraliser likambo wana mpona likambo etali menace ya mukuna na kati ya prison to généraliser yango totiango lokola menace ya baprisonnier nyonso na kati ya prison sécurité na bango eza assuré ou pas peut-être lelo mukuna azwi courage asali audio alobi likambo eyelaki ye mosusu mpe likambo wana mpe se eyela baprisonnier ebele oyo baza na kati ya prison makala mais peut-être bazwaki bapossibilité te ou bien bamoyen te ya kosexprime ndenge évêque mukuna ye azwi possibilité na moyen ya kosexprime asengi mpe soutien ya bato bapartage baaudio wana balobela si likambo ya sécurité na ye na kati ya prison me nga na kosenga na baoyo bakolanda video oyo balobela likambo ngo si sécurité en général ya baprisonnier nyonso na kati ya prison makala ekozala bien ndenge na lobi eyeli moninga lelo ekoki mpe koyela yo lobi toyebi te eza mboka désordre nyonso yani ezokolakisa kaka badésordre nini eza na kati ya mboka baprisonnier baza quelque part bazokosentir na sécurité te tomeka kolobelela bango totya pression na gouvernement congolais bameka kolandela likambo oyo baenquêteur oyo baza en place kuna baenquête sur audio ya mukuna batala si c'est vrai ou bien soki eza kaka bamanipulation ya mukuna ye moko asali une façon ya kobeta kelelo nde nalobi mpo ematisa dossier ne likolo aleka na lombango na kozala juge na kozwa ntan na bino ebele te ezali juste flash
flash information nazalaki nango ya kopesa bino ya kosangisa bakongolais nyonso tosangisa mayele na point oyo wana mokuna asoulevé eza point moko très important en général soki otya kotali yango na ndenge ya monene omonaka eza point moko très important parce ebele na biso mpe toza na bandeko baza na kati ya prison makala lelo kolinga te ndeko nakotaki prison lobi abima ebembe ekozala pasi ekosala pasi na famille na yo na lolenge moko mpe ezokosala pasi na famille ya mokuna azali père des enfants aza mpe na bana na ye aza na mwasi na ye baza kosinquiété epuis bayokisi audio ndenge adeklare ke azalaki menacé totyaki bomoto ndenge nini bana na ye famille na ye ndenge nini bakoyoka donc yango nasengi na bato bapersonnalize likambo yango te batala yango en général okose retrouve ndeko no soki oza kose retrouve ke ndeko no mpe aza na prison makala zala mpona likambo wana bameka gouvernement meka koankete na likambo wana si réellement tous les prisonniers oyo baza na prison makala bazalaka en sécurité. C'est ça le problème le plus important ya kolobela ezaka ate tozala basé na motu moko tozwango en général nakomi na suka ya lisolo na ngai bamerci na ngai na bamembre nyonso oyo basabone na MK TV oyo batie bacommentaire batie bajeme na bavideo vraiment et apporter support ya makasi na chaîne na bino oyo bolingaka MK TV. Yo peut se pour la première fois. Faites comme les autres, n'hésitez pas, abonnez-vous et vous allez le Kamomoko ya bien pour le développement ya chaîne Abino MK TV et zana pour nous prendre kaka information te zana pe pour nous prendre ba culture na biso congolais kupanda makamna état social la vie ya congolais ba mener na Congo libanda ya mboka. Tozana pona bino ozana lisolo obeti lisolo na yo contacter MK TV akoleka pona obeta lisolo na yo na chaîne et puis kozala partager partout au monde. MK TV azoko promettre okaka discrétion na yo ndenge yo kolingela lisolo no ebetama ye akosala ka lolenge oyo lingi discrétion et kozala vraiment assuré en 100%. Alors moi mukizala kiwana n'hésitez pas, abonnez-vous. Ba vidéo ekoya ezalaki bongo mosali na bino Madi Kalombo toujours au cœur